Bonne journée, ya lelo eleki malamu. Tozalaki na motei na biso papa na biso docteur Symphorien Kabamba Tchunza oyo alobeli biso likolo ya vie normale d'un chrétien. Ezotongama tango Yesu azali kokota na bomoi na ye nde fondement ya temple. Eza Jésus c'est la parole et puis alakisi biso biloko misato oyo ezali kosala nguya ya un chrétien qui doit vivre la vie normale. Il a parlé de l'autel qui est signe de la prière et du sacrifice, de la parole de Dieu qui est esprit et qui est vie, et aussi des actes ou bien du comportement ou bien des actions à poser, c'est-à-dire les services qu'on doit rendre à Christ. Nde makambope esengo ezalaki ebele ya bana na Nzambe tokomisi Nzambe lokola bandaki na biso utamela le 25 ti lelo le 2 juillet nkembo ezonge epai na ye. Oui, makambo nyonso alobi ezalaki ya motuya, mais oyo nalingi kolakisa bana na Nzambe eza que teme na biso ezalaki levons-nous et bâtissons. Tozotonga biloko misato, hôtel de l'Holocauste, le temple et aussi la miraille. Nde alobi na biso hôtel de l'Holocauste ezali signe ya sacrifice ya Jésus-Christ oyo ezali kosalaka Yesu akota na motema na biso lokola liloba azala fondement ya bomoi na biso, pe tango akoti bongo il faut tosalelaka ye na misala, puisque na kotonga mirai mutu nyonso abanda kotonga liboso ya ndako na ye pe na bana na ye babanda kotonga, il faut kosalela Nzambe. Pe na kati ya mirai alakisi biso ke ya la protection divine oyo toza nango lokola biblia ezali koloba ke le nom de l'Éternel est une tour forte. Nde tina nini alakisi makambo nyonso wana ezalaki ya motu ya makasi. Nde nazali koinvite libota na Nzambe ke vraiment toluka ke bomoi ya Yesu etongama kati na biso. Temple ya liboso ezali nde yo ozali kolandanga, alors il faut kotonga etumbelo na yo vie ya prière na vie ya sacrifice, kozwa liloba na Nzambe oyo ezali Yesu Kristo efanda na motema pe kosalela liloba wana. Merci. Vraiment, semaine où tous banda à partir ya mardi, tous en a 4 jours d'adoration et zo banda tongo to fongo la journée na Yesu 6h à 7h30 pour libota e kende misala. Pe mokolo ya dimanche, tous en a enseignement munene pe ba prière forte na mosai na Nzambe pasteur Godet wane kozala à partir ya mardi à semaine prochaine de enseignement wane ko banda. Oui, mercredi tous en a consultation prophétique. Oyo bana na Nzambe kokoya kosambela pe kokonsulte Nzambe à partir ya 10h jusqu'à 13h. Et puis losambo ezande dimanche à partir ya 6h30 jusqu'à 10h30. Na kanisi bao bazolanda biso soki baye bakoya pe koyoka maloba ya mutuya pe pona bomoi na bango. Oui, adresse na biso ezali na commune ya Kinshasa, avenue Kongolo numéro 64. Non loin de Bokassa. Ma contact est ali 085 610 65 63. Pe ozana RTL 097 023 58 68. Na bandeli 097 023 58 68. Ce que obengi okozwa biso en direct ozaposa na losambo posa na lilendi ici. Okoko benga Nzambe akusunga biso. Merci. C'est moi qui vous remercie.